Bandeko babolingo bino moko bawuti komona ndenge nini papa oyo awuti kosala majeste moko oyo ezali penza inexplicable po ete oyo wana azali kosala bo mwana na ye oyo penza akobenga ye papa me tala ndenge papa asili kosala bamakambo ezanga ntina po ete mwasi na ye abimaki atiki ye na mwana me botala ndenge papa akomi kolandela pe kotalela nzoto ya mwana mwasi na ba sur les plans moko ndenge balobaka ete ba plan moko donc ba position moko inexplicable azali kolandela yango na ndenge moko ata kutu ba gardien oyo balandaka ballon na poto balandaka yango quand même na ndenge moko ya ordre oyo akomi kotalela likambo yango na ndenge ya désordre bandeko babolingo wana nyonso to ezali kolakisa ete oyo bamakambo ezali koleka ebongi ete na mboka na biso mpe république démocratique du congo batribunal oyo etali bamakambo ya bafamille etelemelaka bapapa kuluna oyo bapapa ebele bakomi koabize na bana na bango na bandaku na ndenge ya kosagana te tozali koyeba te soki ekomi systeme ya koloka na kati na congo obie ndenge nini lelo bamama mingi na kati na congo okomona ete soki aye na mwana na ye ya mwasi na kati na libala okomona ete mama akomi kaka ekenge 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 mpo nini azali kobanga ete papa adokola mwana na ye na ntango ye azali te donc bato mingi bakomi kobanga okomona mama akosenga mobali mbongo mbongo ezali te me okomona na kati na komomba na ye tata wana azali kosafulaka mwana wana ya mwasi ya mama na ye akoyebisa na mama na yo te ya babiloko moko ya bongo wana nyonso tu mpo na nsima ya kodokola ye ezali malamu mingi te yango tozali koloba ete reconstruction na biso ya mboka congo ezali sur tous les plans na kati na makambo ya boye mpe ilfa tribunale ya oyo etali makambo ya bafamille etelemelaka bato ya ndenge boye po tala lelo na kati na congo ekomi ete papa akomi koviole mwana na ye toutaki kolanda mikolo eleki na babilili awa papa moko azwi atie afineli mwana na ye valu mamelisie na suka na yango akomi koniata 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 nzoka nde leki na ye ya moke azalaki komona ndenge nini papa wana azali koniata mwana na ye mwana ya moke soki ya 11 ans papa azali koniata alors soki totali bien olie ya kolobaka kaka barwande bakoteli kolobaka kaka makambo ya barwande na monoko makambo mpe ya lokuta tozali na badevoir ya ebele oyo biso bakongole ifo tolobela mpo na mboka na biso olie ya kozwaka 1 heure du temps 3 heure du temps oyo barwande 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 bozaka koloba makambo ya barwande banda tongoti pokwa alors ke barwande bazali kotonga mboka na bango rwanda biso na kongo na kati na ignorance na kati na kozanga koyeba ntango tozali koloba kaka barwande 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 mboka na biso ezali kokende na kao makambo mabe mabe ezali koleka oyo biso tokoki kolobela lelo tozali komona ndenge bapaster ebele bazali koabize na babasi ya mabala tala basuje tokoki kolobela bapapa oyo bazali kotushaka bana na bango na ndako tala basuje tokoki kolobela po ete bayeba biloko moko yango mpe ezali kobebisa congo basuje ezali ebele tala ndenge makambo bana ya kuluna ndenge bazali kosala na mboka wana nyonso tu makambo tokoki kolobela oyo biso bakongole tosangani totelemeli bamakambo oyo mpe tobandi kolandela moko moko mpo na evolution ya mboka na biso lelo congo ekomi na badesordre ya kosakana te mpo na nini biso moko bakongole tokoti na kati na ignorance ya bato oyo bazali kobenga baopposant kongole bavandi libanda ya poto mpona koyela biso kaka badisco bandeko bino bavandi boye mboka na biso ezali ya mvai me ntango bazali koloba mboka ezali ya mvai soki totali na kati na guvernema ya congo na mitu nyonso tu ya bato ezali kuna tozali komona mpe te oyo bango bazali koloba ete barwande nde bavai mboka epuis lokuta na bango bazali kosala pongra moko mpo basilisa biso nyonso bakongole boni balokuta ya boye basilisa biso nyonso bakongole na ndenge nini bango bakoki kosilisa biso nyonso bakongole mpona tolakisa na bino ete bato bazali bato ya lokuta kuna na est ntango rwanda na congo bayokani mpo ete basala front commun babanda koatake bato wana oyebi ke bakanga baviolere mosusu wana bato wana bazalaki kowuta na kote ya bamai mai oyo babandaki koviole bato ntango bakongole arme ya congo na arme ya rwanda bayokani basali front commun ale baopposa kongole bakomi kolelalela mpo na nini basali boye omoni bazali na susi ya basi oyo bazali koviole bango na est te bango kutu balingi ete baviolaka bango mpo ete bango balobelaka yango
il faut moyer ma ma géo bango bazali ko sala bazali na souci on a de long kuta na bango bandeko long kuta ba komi sous bolé la la pona ni ba se pela njokande na kati na ba masolo wana ba utu oyo bazalaga kote ya est wana oyo bazalaga tango nyo surtout na communication na ngwanda bango nde moto bazali ko sala ba désordre kuna ya somo na bato ya mai mai yango ete omoni ete tango ba komi ko kanga bango ale bato ya pareto awa ba komi ko kosa nini eh ba rwande mongo ba kondi na kote ya est ba epo nini ba silisa bato kuna ba mouma bato mpo ba sala sécurité ya ya kabila moni lo kuta ya boye. Parce que on a nous surtout ma comme ko kanga ba ba rebelle ba bandaki ko violer ba tumba nini point de limbo chez alaike ko ba wande moto bazali ko sala ba wande moto bazali ko sala oh que za la gie de ba utu oyo bazalaki na côté a s na ba tumba mai mai bazana communication na bangwanda ah bangwanda bazali ko yebisa bangwanda bo kende na village boy mo sala boy mo sala ma opération mo sala bo après bangwanda bazali ko zomba ele mai bota la ndenge na Congo bazali ko sala ba bota la ndenge wana nous surtout za la gie politique ma jeune mama mais les lons zambe a chouki si yoso mona bandeko yoso mona ite moto nini na kati na mokilioyo anobie ite na mboka na ye bandeko gaboli tabeza example yoso mona moto nini na kati na mokilioyo azali kolela ite na mboka na ngai bazali kosala boya na mboka na ngai bazali koviole bata na mboka na ngai bazali kosala boya apres tango ekomi ete likambo oyo ke po ite bati ya kimia na kati na likambo wana paite bato bazali ko violer bango bazwa kimia moto kaka bandaki kolela komi lesusu kosilika e kwana ni basali bomba nini bomoni mayele na bango ya mabe mayele na bango ya mabe yango ni tolobaki ete nzambe akobanda kobimisa bango polele bandeko biso bato ya radio zumel 1000 tozali koyebisa bino ya solo na ntango oyo biso tokobanda kotongola mongongo bokobanda kokomprendre bato wana moke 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 mpe bokomona ete bokolinga lisusu kosentir bango te po ete tro se tro basi balekisi basi balekisi batie bato ebele na baerer ebele lelo bakomi kokufa mpona kaka bamasolo na bango ya lokuta yango ete tozali koyebisa bino ebongi malamu boyebaka yango ete bakonzi na biso ya kongo bazali mitema mabe te bandeko bino mbokanisi na ntango ya deuxième république na ntango oyo ngwanda azalaki kosala ba opération na ye kocontrole meme bangunda oyo bazali na poto bolanda malamu bino mbokanisi yo moto obimisi elongi na bilili liboso ya kamera mpe olobi mabe mpo na mboka yo kanisi ke yo mpenza okokai kozwa mpe ozwi mpe mpepo okiti yo ya okepe ti na kongo na aéroport angili mpe okoti basali yo eloko te na ntango ya ngwanda oyo na ntango ya mobutu bino mbokanisi eloko wana ebandaki kosalama na ntango ya mobutu ezalaki soki deja basi bamoni yo olobi likambo mabe bamoni yo na babilili ya na poto me bosanaki okotya makolo na kongo kanga na aéroport ya njili bakofieta yo me ntango arma tungulu ake na kongo eske bayokaki oyo bakangi na aéroport ya njili arma tungulu akotaki na ye librement asali mpe bamakambo na ye me soki totali malamu arma tungulu abimisali milongi awa na baimage bamakambo alobaloba mpona mboka ndenge afinga mpe kabila boyebi yango mais ntango akendeki akotaki na ye kalmema mais soki aye kozwa lelo aksida ezali kaka mpo ete ye nde moko ntakendeki kobamba balibanga na ndenge bamakambo ekomelaki ye na ndenge kobanga oyo azalaki na yango ti ya kele moko komiboma mais soki totali malamu makambo arma tungulu aloba awa soki ezalaki na ntango ya deuxième république kaka ndenge akitaki na aéroport angili wana balingaki bafieta ye mpe balingaki balimwisa ye mbala moko me lelo na ntango ya kabila bato ebele bazali kofingaka président kabila bazali kokende na congo eske bazali kosala bango makambo papa jacques oyo azalaki kombata na kati na bakombata oyo bandaki kofinga kabila koloba neporte kua ntango papa jacques akufi bamemi ebembe na ye na congo bake kokunda ye eske bomoni kabila asali desordre kabila apesi bango autorisation bake bakundi moto na bango mais bino bokanisi ke babiloko wana soki ezalaki na ntango ya mobutu bino bokanisi ebemba papa jacques wana elingaki ekota ntango mosusu ntango kaka ndenge bayaki na yango wanako bokoti na yango biale bazwi yango bake bakatikati yango mike mike mpo ete toyebi bamakambo ya deuxième république biso moto akoki kokosa biso te yango ete radio zumel 1000 ezali radio moko ezali kogene ba opposant congolais oyo ntango ya deuxième république mpo bayebi ete makambo biso tozali koloba ezali ya solo mpe ezali vrai moto akoki kocontradire biso na yango azali te makambo tozali koloba ezali vrai
te moti ka kolali za ba peuple congolais pongi to sengi na bino bola muka bola muka bola muka poite on to sito mona eleki a to na banze te o to zalaki na yango pote éclaircir moi mon cœur pona ba peuple congolais yango na boza la kaka bisika bozali nde na sima ya bangonga to kopesa bino ba émission na biso oya radio zoomel 1000 o to bombeli biso o to bombeli bino Oui, bagayango ite radio Zoomel 1000 ezali wana pona bino pona kolakisa bino ba kopesa bino ba information nyo surtout o ezali ko éclaircir ba situation nyo surtout ya mboka na biso République démocratique du Congo oye azali na ba mituna akoki ko koma na kati na nzela ya chaîne na biso ya adresse na biso ya email pe to ko répondre ye po ite dozali wana pona bino bozala kaka bisika bozali na moment na bozala kaka bisika bozali pe Donc bombeli bino basango on to pesa bino na moma moko pona kotale sa ete eloko nini oyo biso to zali ko zela pe eloko nini oyo biso to zali ko kanisa pona mboka na biso République démocratique du Congo merci Bande ko babu libo na bande du ko na emission na biso oyo to sineki ko likisa ya mo ko ete mwa basango nini oyo bino bande ko zela na bande te moto na moto asili ko tire ko tire ne sona ye na oyo isili ko baba na isika oyo ne mo ete to sine na bino ete bo boto ko zela na bino na ba famille isika bo ko zwani na bande te bala esima biso bo zume bino ko zana ke pona ko pesa bino biso basango oyo isengeli pona bino to sigo na pona lelo merci mingi www.zoomelmin.com ezali wana pona bino na bande te bo ko zala bisite sima ya bangunga ne bo Nini ou de bon Merci.